Tozomona image ya Elombe aujourd'hui ezozala sali, hein, parce que lelo internet mbutu mbutu avec Xil Pechanga, bras de fer, Sila Bisalu, bras de fer. Or toyebi ke Sila et Xil batravaillaka na groupe moko, Simba oyo. Aza baninga au départ. Ya kala. Ya kala. Bango mbale eza genre ya baamitié oyo bato mosusu bakoloba: "E, nga nao mpe tosala effort, tokóma baninga lokwa Exil Peshanga na Sila." Tu vois, bazwa temps ya C'est-à-dire bapesa bato elengi gu. Ya kosalaki moninga. Ya kosalaki moninga. Lelo bon, pas lelo, parce que baza lisusu na courant, eza bien te. Bazala référence mpona bato. Si, donc omoni nde bapesa bato kaka goût ya kozala baninga. Soki lelo problème eye, biso toyoka goût ya kozala baninga par bango. Il faut to comprendre que on est humain. Au moins motu mosusu peut-être asaleli sentiment na ye, ayoloba, il cite le nom ke nga na motu ya Peshanga to nga na motu ya Sila. Nomona bakolo makambo, peut-être basoli na motu ku te pour dire ke kende loba boye mpo na boye. Ozomona bato bazo amplifie makambo oyo, eza bato oyo bazoya oloba na part ya bato, parce que bato soki bakoloba makambo avec volonté, avec amour, avec harmonie, eza biso bandeko na bango ya groupe Simba. Et un jour bomona kaka ke eloko moko esalami, makambo esali mpo baza na bango mpe binemi te. Peut-être que baincompréhension moko nde esalami wana. Bakanisaka misita bobombanda. Eh, te. Eloko ekabolaka bato Te. makasi mingi ezala mosinzo te. Non, parce que nde Nzambe atombola bango mibale wana, c'est que oyo aza na manière de voir na ye, oyo mpe na boye, oyo mpe na boye, mais oyo nayebi, bango nyonso balingaka grandeur, parce que la grandeur, c'est nous, le groupe Simba. Nga na opesa bandeko conseil: baza baninga. Quand il y a des moments comme ça, il faut te conseiller au lieu ya kocritiquer, kofinga, kokotisa bafamille. C'est pas important. Mot de la fin na nga mpona problème Problème ezaka, wana. c'est question d'être vrai. Très bien. Bapesa ye, bapesa ye. Ah, liboko na lipeka, mwa liloba, mwa liboko na lipeka ye. Ah, liboko na lipeka, papa. Mpona différencier nécessaire na accessoire. Ah. Bana ngai eza nécessaire moko batikali. Amen. Tout le monde ayebi. Eza Oyo prometaki bango, bayebi. Non, ya Mike, déjà moi je suis pas venu faire le théâtre mpona basi. Te, oye théâtre te mpona basi, mais eza nzela oyo ememaka mwasi alula yo, asepela na yo. Donc voilà. On dirait nga nano eye te, on dirait nga chance wana eye te. Baotala yo. Je suis sincère. Ah bon? Eh, nga nalobela omo mikolo, c'est question d'être vrai. Mais ce que moi je sais, bana basi nyonso ya France, baa batata mwasi, baa bayaya, baa baleki ya Allemagne nde moko ya nini, parce que nga na famille monene na Poto, na famille monene na Poto. Nasala théâtre te mpona basi. Nga bafanatike na nga ebele baza basi, ebele baza vraiment basi. Balingaka nga tellement. Tout le monde afélicité nga. Ya Mike, na mibateli. Mibateli. Omoni mutu oyo akomi prêt ya obala, ma obala te, amibateli te, aza exposé. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque bingolokaka ye. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, Michael Okamba ye, Okamba ye. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bonjour amis fidèles internautes, bienvenue sur nos antennes www.africa Elengi TV. Je pense que vous êtes en train de suivre cette émission avec beaucoup d'attention. Et quant à moi, je vous demanderai tout simplement, n'est-ce pas, de rester connecté, scotché sur nos antennes, parce que vous aurez pas mal d'informations aujourd'hui à travers cette émission Jardin des Stars. Mesdames et messieurs, boyebi émission oyo epesaka bino bainformation adéquate, ebelaka bino baartiste préféré oyo bino bosengaka biso. Raison pour laquelle aujourd'hui, sur ces plateaux de l'Afrique Elengi TV, nous avons réussi pour vous un artiste comédien au nom de Décor Ilonga. Décor Ilonga oyo bozosepela na ye pas mal na audimat oyo aza nango, pas mal na baprouesse oyo aza nango aujourd'hui na niveau ya Poto, na niveau ya Congo, pourquoi pas mokili mobimba bozopesa ye chance. Décor aujourd'hui aza parmi ba élément très fort oyo bazobriller, donc un talent oyo aza koémerger na ngambo na ye. Et en même temps, qu'est-ce qui se passe dans le monde théâtral? Bras de fer aujourd'hui dans Bomba te entre XL Peshanga et Sila Bisalu. Qu'est-ce qui se passe? Est-ce qu'il y a un anguille sur roche oyo ebatami entre XL Peshanga na ndeko na biso Sila Bisalu? Donc aujourd'hui, nous aurons temps à savoir makambo nyonso tout ebatamaki, parce que boyebi artiste na yambi awa, bien que tosolola makambo na ye, mais en même temps aza artiste comédien. Tokomeka mpe tosurvoler juste na terrain wana. Sans plus tarder, je dis avec mon invité oyo aza déjà na mire na nga, bonjour Décor Ilonga. Ouais, bonjour, mpa na nga naloba ya Mike eza yaya. Ah oui. Bonjour, bonjour. Bonne santé? Oui, Dieu fait grâce, donc makambo nyonso ekeye bien, Nzambe osangolo. Voilà, merci. Toyambi na plateau ya Afrique Elengi TV. C'est la première fois au foulé ba makolo na awa na plateau na biso. Omona oka na musika okoti Si, donc, Monica Malili, ça déjà va? C'est un réel plaisir pour moi. Navandi na à l'aise. Ah, très bien. Atoka te. Ah oui. Malili. Ah oui. Plateau kitoko et puis nayambami mpa moto monene. Ah oui. Donc eza plaisir mingi mpo na nga ya kozala na kati ya chaîne na biso. Très bien. Boni théâtre, ils ont marché bien? Ouais, ka na lolenge nango, ah. Na lolenge nango, Na lolenge nango eke nango bien. Nzambe aosalaka ngolu, parce que il faut dire, na monde yango baproblème ezanga te, mais sinon Nzambe asalaka ngolu. Tozosalaka mosala yango nde tokuta yango, on essaye de mieux faire les choses. Très bien. Alors, Décor, parce que déjà loba loba yango, qui est Décor et qui était Décor, déjà loba loba, on a plusieurs émissions, mais le autre, moi tout droit au but. Décor, on a parcours yo sali, bien que tu as travaillé à Matadi, dans la province de comment on dit, Congo central. Congo central là. Voilà, le comment Congo central actuel, à l'époque Congo. Olinga vraiment mingi te nazongisa yo na rétro et surtout na ba passé na yo, parce que ça déjà plusieurs émissions. Nous allons rappeler quand même na bato batala biso oza natif ya Congo central, travailla pas mal kuna et le Congo central nde ebwaki yo na ngambo na biso, ebwaki na awa na Kinshasa oyo quand même ozo émerger. D'abord, c'était facile ya kolongwa Congo central ya koya directement na kati ya Kinshasa? Parce que nayebi, parce que naza du domaine, nayebi kozala artiste ya Congo central eza bato babanalizaka yango, baminimizaka ye artiste ya Matadi, ye ngeke ve boye na boye na boye. Voilà, c'était facile? Non, c'était pas facile, mais lokola tala ezalaki. Ezalaki vraiment mpasi mingi te. Je me rappelle, ntango na raté diplôme na ye, ozonga Kinshasa, souci ya kocontinue, parce que a barésultat banda osalama ya bien. Nde nayaki kokutana na moninga moko ya kala lisusu, parce que je rappelle, na Matadi, j'étais formé par vous. Parce que bato ebele bayeba te. Bayeba te. Bamonaka bamisusu bakanisaka décor afruit internet, décor boye, décor azwi temps ya kotravailler. Ah oui. Non, c'est vraiment Mozolo, bazwi temps oh, quand même topesa bino chance, Formation, hein, formation, bino une formation adéquate. Ouais. Voilà. Donc après kuna, ntango nayo raté diplôme na yo ya Kine, naya komona moninga na nga moko, tokabwana ye kala, tokabwana mpena bomwana. Eza na rappel, bato alea, bato baloba napesi yo formation, eza na bato baza komurmure Mike Lokamba apesa décor formation, azalaka nani? Oh, donc j'étais c'est un bon acteur. Naza bon acteur, en même temps metteur en scène, donc ya makila, donc, voilà. En même temps andopesa biso répétition, en même temps banda susu kodirige scénario. Donc aza batala ebele na kati na ye. Peut-être que nde ezalaka bon nas'accroche plus awa, mais misusu mpe ebele koleka to lokola oyo asala ezali. Donc chef na nga na groupe ya liboso oyo nga asala théâtre na Matadi, donc chef na nga, ye moto aforma nga, donc c'est ça. Très bien. Na yo okutana Badi bal bakenda. Bazali, hein? Baza. Baza baobundabunda kaka, toza ensemble. Très bien. Donc, dibali ya awa te, mais Eh, awa ya te. biso, ya Matadi. Apparemment dibal awa nde azwa nkombo ya kuna, parce que ya bima déjà, hein. Bon, nayebi te soki azwa ya kuna, mais sinon ezaka bakombo. Ah, d'accord. Eh, ezaka bakombo. Ntango na yo ya a, na yo okutana na master na nga Junior, ye moto ayaki koyebisa nga. Ah, Junior Mobikisi. Oui. Ah, ayebisi nga bi décor, ah, yo noyi kosala théâtre kuna, nga mpe nasala théâtre awa, so eza mabe te, yo ata groupe na biso nde toévolue, après ocontinue na yo. Nde naye kokende na tali, c'était bien. Donc c'est lui qui m'a influencé to il m'a stimulé de faire encore le théâtre à na Kinshasa et c'était bien. Nakomi kosala, donc c'est Junior six fois Mobikisi, mon ami personnel. Nga abengaki un homme avec beaucoup de personnages. Très Donc bien. une personne avec beaucoup de personnages. Donc ye moto amotivanga, et puis voilà, na yo osala, toyokende pa papa Vie de Loin. Makambo ebanda okende kaka ndenge ndenge na bi, ah, navanda nao, natala ngami naosala mabe to bagroupe naoniata eza mabe. Mabe, oui. Et après avoir koréfléchir, je me suis dit non, bagroupe ya bato ya bien, eza moment na nga nde nanu ekoki te. Mais tellement navanda trop na ndako mpona koluka koréfléchir, ntango nali nazongela so mosala, je me suis dit non, faut naluka école mosusu. E navandaki na réfléchir, nakoki école nini nazala formé, nayekola ABC ya théâtre, et c'était le groupe Simba. Ah, le groupe Aujourd'hui, Simba. je me dis, je suis fier. Donc c'est-à-dire que jusqu'au jour d'aujourd'hui, oza toujours na, oza maintenant na Déjà 3 ans 3 ans depuis na que je suis Simba. dans le groupe Simba. Ah oui, c'est très bien. Ouais, donc aujourd'hui, C'est très bien. je me dis, je suis fier. Il y a aux élèves d'un bon maître, le maître Faustin Soukari Elombe. Ah, c'est très bien. Donc, et surtout que ceux qui na ba passage na yo bozo reconnaître ba place oyo euta ebakisi ye ba implice na carrière ya décor Ilonga, et surtout qu'aujourd'hui oza na groupe Simba, eza une grande école oyo ezoforme bato mpe forma bato, eza modèle mpona biso, référence na kati ya mboka na biso. Alors na groupe Simba, et après banzonzinga ebandi, ceci, c'est Bon, là. dans le groupe Simba, tant on a travaillé. En fait, biso, le maître a l'habitude d'évaluer chaque semaine bactère na ye. So ezalaki so comme pas na nga, moi maître banda olobela nga: toi, je connais, j'ai pas encore maîtrisé ton jeu. Je t'ai jamais vu sur scène. Nga siko ebanda oswanga. Et avec le temps, nazalaki na stagiaire, na travailler et maître ayo comprendre que moi no faut nasale na forme moko boye. Nde maître asali nga na forme oyo naza lelo. Et je salue mama Bellevue Kandela Baronne. Ntango amoni évolution aleki na ye nde ezokende, nde alobi na kopréféré oyaka mpe kojouer na chaîne. Wana Bellevue. Wana mama Bellevue. Ah, d'accord. Donc ye mutu asali mpenza ke na nzonzing lelo bato ebele badécouvrir nga Badécouvrir après décor, avoir oui. maître kosala nga na forme oyo ye pa komokotisa nga na nzonzing epesi oyo. Maman élan epesi aujourd'hui. Non. Et, très bien. Mais décor aujourd'hui, parce que j'ai toujours été fier na bino, surtout. Bandeko totravaille mpe ensemble à l'époque na province ya Bas-Congo. Totravaille pas mal, mais nazalaka fier quand même de temps en temps so nazomona ba potentialité ya moko na moko. Aujourd'hui, je suis fier de toi. Il faudrait Merci. quand même nakomisa le message wana à la télévision. Naza fier na yo et nazomona yo comment est-ce que oza na scène, ozobrille makasi vraiment. Alors retombées wana na bapublic, na bafan et surtout batalaka biso mingi, tozalaka plus consommer libanda. Esalaki yo comment le jour oyo mpena bato bakomi koconsommer Décor Elonga na niveau ya Ouais, déjà ya badiaspora? Nalobaki kaka lokumu ezonga pa Nzambe, parce que c'est lui le maître des temps et des circonstances. Kokonsome nga lelo, kondima mokie mosala na nga, ça prouve que chaque chose a son temps, parce que nazwaki temps ya kosala mosala et puis nakomi sikoyo na temps ya kolakisa mosala oyo boyekolisa nga. Donc eza lokola motu ayekolaki judo, voilà, sikoyo compétition eye, il faut abunda, alakisa oyo maître na ye alakisaki. Et le maître me disait chaque jour: "Décor, kozala pressé te, tikala na se ya makolo na nga, nasala na forme oyo nakosala o. Et le jour nakoprésente oyo na public, bato badouter na yo te." Yango makambo esalama. Donc je suis fier ya kozala na ye lokola maître. C'est le maître Faustin Soukari Elombe. Voilà. Tu as encore de plus ya kopesa na public na yo ou encore Décor déjà bato bamesana no bongo? Non, en fait, oyo Décor oyo bamesani nango, pas Décor, c'est pas le vrai Décor. En fait, nous, dans le groupe Simba, toza na tozala na philosophie na biso moko boye ya jouer na polyvalence, c'est-à-dire lelo bamoni oyo, lelo bakomona personnage mosusu. Donc je suis encore dans les 10% sur 100%. Napesi na public nanga déjà 10% ya makambo fo napesa. Ah, d'accord. Nazocontinue koyekola, je suis toujours dans le pied du maître. Naoyekola, naopesa bango, naoyekola, naopesa bango. Je crois na ngolu ya Molimo Santu to Nzambe nde asungaka biso. Naza nano na mingi ya oyekola et puis ya opesa bango. Voilà, l'heure oye okuti bandeko ebele oyo baza mpe na g, à l'occurrence namoni bapede nada, bandeko na biso okuti bapomba aye na style na ye, na makambo na ye, et Décor aye na impolitesse, na impolitesse moko boye. Bon, ezala déjà ou bien yo nde moto instauré yango? Bon, en fait, pour le même jeu ezojouer, eza ba jeu nga na ndo jouer, non, c'est pas ça? Et oh, yo banda jeu. Oui, Oui, c'est oui, ça, oui. En fait, déjà avec les personnages autocités, je m'incline. Baza bandeko, baza bayaya, baza ba master. Oyo naya kokuta bazalaki na avance ke nga, bapermete ngai na nzela na bango natala nde terrain ezalaka. En fait, bato parfois baomona Décor lelo boye, mais peut-être Décor azalaki na place moko banda oyekola makambo moko boye oyo peut-être baomona chef na nga Mike Lokamba aa na temps lisusu te ya kosala makambo oyo par rapport ya makambo azosala. Décor abi te, nazwa mayele oyo tobanda deya kosepesa, tobanda kosepela nango, natya yango sur scène. Et lelo na bato lokola baidole na nga natalaka boye, lokola baspon Geshu, Ah ok, bageshu. Leve Liverpool, Abu Dhabi, na bato lokola baleader Lava, natali bango, j'ai tiré quelque chose Très bien. Chez Gesho, mon papa, natiré lo mo pa leader Lava, nasangisi yango na suka oyo nanomona mpe pa chef na nga Mike. Natali siko nga mona bi ana bakisa mpe mwa mangala lokwa mama na nga Kalunga. Navandi nga mona bi, bon, en dehors nango nyonso wana, sikoyo na tente yango na mwa impolitesse, mwa nini, yango nde esali Décor. Symbiose wana esali Décor, oui. En fait, Décor aza asangisi bapersonnage ebele. Grâce ya bato wana nde ebota Décor. Sans bino, sans bagesho, sans bamama Kalunga, peut-être Décor alinga azala te. Très bien. Et je suis fier de vous. Merci beaucoup. C'est une bonne chose. Ya kondima bandeko quand même bapesi yo makanisi ya kosala métissage ya bastyle, ceci, cela. Aujourd'hui, Décor aza na place na ye. Bato mpe bazotala yo vraiment ebele. Lelo soki bato basali bagag ou bien bafilm, soki décor aza te, bato baosepela te. Dio na yo na kati ya scénario ezosimba mingi na nani? Hey, na bato ebele. Nazomona mingi na Aïda te. Aïda déjà, lui, c'est pas vraiment une amie pour moi. Aïda, c'est une sœur. Aïda aza ndeko, alipasa, mon chuchuchu. Mon chuchuchu, oui. Aïda apenda lipasa na nga. Aïda aza ya nga. Aïda alwa alokwa liboko na nga. En fait, avec Aïda touti mosika. Oye mo aloba, ah d'accord, na kala so babi insert, yo ozolobaloba kaka. Donc Aïda touti mosika. Nzambe asungaki ye, asala epa liboso na nga. Aïda bime, ntango abimi, abandi mpe kaka koyebisanga: "Décor, oya, ntan na yo eya." Non, atikali kozala te genre baninga oyo, parce que alakisi elongi liboso na mokili, akóma so ndeni nde tozalaka bandeko, atikala mpe kaka ndeko. Voilà, na ye en tout cas esimbaka te, parce que d'abord, avant mosala, eza ya kindeko. Et après mosala lisusu, en dehors Aïda, eya susu na Eyenga. Eyenga. S wana yaya. Ah d'accord. Wana yaya. Donc ye déjà tozala bamaster makasi libanda théâtre. To toyesuna mosala, mamu nyonso tosalaka libanda, tokomomema ngo na kati. Aza yaya moko bien et encourageanga vraiment mosala. Il y a encore Mobikisi. Ah, Mobikisi. Complicité de Gémeaux ezala entre nga na Mobikisi, parce que on a eu à travailler na coulisse. Totravaille trop. Eza susu na Mosantu. Mosantu, oui. Mosantu lisusu, non, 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 non. Ezala mabe. Naomi Lufwakenda, ma sœur de groupe Simba, wana mpenza, wana bras d'honneur. Wana mpenza ye azala awa, nga na ye dio na biso erataka te, parce que toa bamaster et puis na palais lisusu tobetaka trop. Au donc baza ebele, baza ebele, mais on a cité plus bango wana nde vraiment dio efrapaka makasi. Très bien. Lelo décor à Kinshasa azo évolué na groupe ya monene, groupe Simba. Oza lelo bato oyo so tolobi, toloba diaspora, bosenga na bango besoin na bango na film ou bien na gag, bazosenga Décor Ilonga. Monde ya théâtre oyo bandaki komona yango de loin, na ndenge ozomona yango lelo sur le plan ya comportement, parce que lelo okoti ya okoti vraiment, donc okomi na place oyo lelo bato bakoki kosimba yo. Okoti na place oyo olali, lobi basaleli yo émission, bafingi yo. Alors lelo hypocrisie oyo bato bazwaki, bakizaka mingi bato ya théâtre, kibondoki, na côté ya basi balesbienne, balele, na côté ya mibale ba PD. Est ce que okoti oji yango, ozomona yango ndenge nini? Si ya Mike, donc lokola 10 $ ya mabe ezalaka, seke ya bien mpe ezalaka. Donc ndenge déjà tokoti na monde yango, on accepte tout, mais on essaye ya ozala un peu différent des autres, parce que nous portons la marque de notre papa Elombe. C'est un exemple pour beaucoup de personnes et aza modèle mpe mpona bato ebele. En fait, tolinga koteka imaginer toujours dans le bon. Dans le bon sens. Et surtout bato théâtre, ondire déjà tosambwa na biso na mosika na bando, amonaka baojuge baya na biso bapd. Ah, bapd. Balesbienne, yo mo oyebo ekomi. Mosusu bakóma na bakisi ya basango. Bakisi ya basango. Bakoti yo déjà monde wana. Wanga déjà avant kota théâtre, eza déjà ya kisi ya makasi. Te, nazo bakoti yo na monde ya basango ndenge bandeko na biso 1 2 3 4 na boyo otanga kombo oyo deya baza wana, ye pokoti olandi. Yo loba vérité, kosi ba 1 2 3 4. En fait, nga déjà avant naya théâtre, nazalaka déjà, nazalaka deya ndoki. Nga déjà nazalaka na nganga na nga mo boye. Nga mpena na pratika oyo papa na nga Mike Kalamba alobaka, bonganga na Nzambe. Là où je prie, je suis évangéliste, nayebi baprincipe, nayebi nini okosala mpo Nzambe ayoka o e, nayebi nini okoloba sikoyo ntango Nzambe apesi yo litoi mpo ozwa yango. C'est ce que moi je fais. Nandimela Yesu, nayebisi ye: "Papa, apesanga succès, pesanga réussite, na otikala toujours na sa makolo na yo." Avec Dieu. Eza na alliance mo tosala. Peu importe nde bato bakojuge bato, parce que eza bato mosusu balobela bato bamaloba mobwe lokola bango nde banzambe. Ke nga naza américaine, yo ezwa o temps poya. Mais en fait, mpo olakela mutu to olobela mutu mabe, faut tala vie oyo omene. Très bien. So vie oyo omene eya nango digne te ya olobela mutu mabe, dis-toi oyo okolobela mutu mabe esimba te, parce que yo moko nanu wana vie ya mabe. Boso moninga asali likambo oyo par rapport à conviction, Nzambe ayebisi ye: nalingi nanga lisusu likambo oyo te, naza hypocrite, nasalaka parce que yo wana posa ya likambo boye, non, naotika yango. Donc nga namona Nzambe, je n'ai rien à voir na mambo basango, bakipédé, bakilesbien. Mais soki balobi ke décor aboye, j'ai pas le temps ya oya na répondre public nanga ke non, pourquoi olobi nini nini. Non, on accepte, on est des hommes publics, tozo appartenir so na biso moko te. Comme le maître nous dit, tozo appartenir na nation, na communauté. Donc tosala effort ka yo osala mosala. Moi, mon problème, c'est être sur scène, jouer, donner une leçon, c'est ça mon affaire. Voilà. À part yango, na ngani eloko. Mais du moins là, on comprend quand même que certaines personnes, parce que yo molobi awa, soki 5 $, 10 $ eza ya mabe, ya malamu ezali. Mais du moins là, oye na monde ya théâtre et surtout na kati ya Kinshasa awa, parce que zo évolué na kati ya ville province ya Kinshasa. Remarqué quand même eza na bandeko ebele mosusu oyo esprit na bango ezalaka bien te. Si. Baza bahypocrite, bazalaki mitema mabe, parce que dit-on pas que bandeko mosusu baloba système ya bapoison mingi ebatami na baartiste comédien oyo baza na kati ya Kinshasa? Oui, ya Mike, nga nauti obela makasi. Poison. Nauti obela makasi. Bon, ya nango mpenza poison te, mais nauti obela makasi, nakomi même kosanza makila. Eola. Oui. C'est vrai. Mais je n'ai jamais eu le temps de passer à la télé pour expliquer, pour dire que non, nga batieli nga boye, basali boye. J'ai pas ce temps-là. J'ai un Dieu vivant, j'ai un Dieu qui veille sur moi. Nana tante na bando ya oloba loba. Moi, je crois oyo nyonso ekokomela nga, Nzambe capable obikisa nga. Mais le problème est que là olobi ozosanza makila, ezalaki nini? Bon, ezalaki kaka kosanza makila. Donc docteur alobaki nini? Ya Mike, donc ezalaki eloko mabe naliaki. Ah, d'accord. Mais nayebi ke ndenge eza boye, esuka nango boye. Nayebi ke Nzambe aobikisa nga. Mon pasteur priait pour moi et je salue le couple pastoral, maman Malachi Nkulu et mon papa Didier Nkulu. Bango bayebi problème na oloba. Banda bazalaki vraiment permanent, babandaki kosambela mpo na ngai. Il y avait des services qu'on a fait, donc nazalaki na nga kimia. Mais na théâtre, toza bahypocrite te, il y a des faux, il y a aussi des vrais. Très bien. Ozomona eza na bato ya keto, eza mpe na bato ya motema malamu, parce que théâtre eza champ de bataille te. Très bien. Théâtre ya monde mo ya bato baya te mpo basala na bamabe, mais les faux aussi existent. Là, il faut le dire. Bato malamu baza ebele, oyo mpenza ezalaka lokwa bato lokwa bapiero ndombasi, omosalika mo eleki na nga, sala boye boye, kosalaka te par rapport à carrière, faut boye. Eza na bato ya bongo, eya mpe na bato mosusu baotindiko na libulu mpo ke ekweya, parce que biso malheureusement ekokóma te, parce qu'on a un Dieu vivant. Très bien. Ouais. Merci beaucoup. C'est pas parce que j'ai cité ya Pierrot, eza kaka ye nde amalamu. Ah, bato bakasa ye nde moto azaka vrai vrai, hein. Bon, donc bato ya malamu baza ebele, na cité ye mpona kosangisa bato nyonso ya malamu par une seule personne. Voilà, outi oloba awa yo moko tout à l'heure que aujourd'hui besoin incarner image, n'est-ce pas, mpona papa na bino Elombe na groupe Simba. Vous êtes aujourd'hui des marques oyo ils ont reflété image ya Elombe na ndenge ya bien. Mais contrairement, tozomona image ya Elombe aujourd'hui ezozala sali, hein, parce que lelo internet mbutu mbutu avec Exil Peshanga, bras de fer, Sila Bisalu, bras de fer. Or toyebi ke Sila et Exil batravaillaka na groupe moko Simba oyo eza dirigé par Elombe, par le maître Elombe. Qu'est-ce qui se passe lelo, image ya Elombe eza sali na internet? Non, ya Mike, image ya papa eza nango sali te, parce que papa n'a pas que Parce que moto aza na habilité ya kokata hémorragie wana, c'est aujourd'hui. Si. Wana na marché bamote na ke nango direct. C'est le maître Elombe oyo aza na habilité wana ya kofandisa Exil na Sila, afandisi bango, bakati hémorragie wana. Azosala yango C'est te, comme ça. En fait, pourquoi? Qu'est-ce qu'il en fait, attend? pour moi, le problème, c'est au niveau, il y a autonomie à volonté. Exil Peshanga Black Line, ma maman, yaya nanga, et Sila Bisalu Bekam, yaya nanga, baza baninga au départ. Ya kala. Ya kala. Bango mbale eza genre ya baamitié oyo bato mosusu bakoloba: "Eh, nga nao mpe tosala effort tokóma baninga lokwa Exil Peshanga na Sila." Tu vois, bazwa temps ya C'est-à-dire bapesa bato elengi gu Ya wana kosalaki moninga. Ya kosalaki moninga. Lelo bon, pas lelo, parce que baza lisusu na courant eza bien te, bazala référence mpona bato. Si, donc omoni nde bapesa bato kaka goût ya kozala baninga. Soki lelo problème eye, biso toyoka goût ya kozala baninga par bango. Il faut to comprendre que on est humain, on est humain. Tokovanda dans le vide, oyokaka basani kuna yango moko kwengwengwengwengwa. Mais pourquoi ntango esalama pa bato, bato baolinga baamplifie makambo oyo eza genre ya bato mibale? C'est-à-dire? Bato ya liboso eza ba olali, olamuki, tu viens parler de Exil Peshanga mpo oza mutu mo boye peut-être ya Sila. Olali, olamuki mpo oza mutu mo boye olingaka Sila, oyoloba makambo mo boye mpo na Peshanga. Mais là ozolobela makambo mpona Peshanga, c'est-à-dire Peshanga est informé ou encore Exil est informé? Yango na oloba. Voilà. Yango na oloba. Au moins mutu mosusu peut-être asaleli sentiment na ye, ayoloba, il cite le nom ke nga na mutu ya Peshanga to nga na mutu ya Sila. Mais omona bakolo makambo peut-être basoli na mutu ku te pour dire ke kende loba boye mpo na boye. Ozomona bato bazo amplifie makambo oyo eza bato oyo bazoya oloba na part ya bato, parce que bato soki bakoloba makambo avec volonté, avec amour, avec harmonie, eza biso bandeko na bango ya groupe Simba. Mais otikala omona motu moko ya groupe Simba aleki te mpo alobake: "Eh, tala boye, basala boye, bazongisa boye." Parce que rappelez-vous, il y a eu des moments oyo ya bisengo bazala nango ntango bazala baninga makasi. Batemps fort na bango. Biso tozala te. Ah oui, mais otoloba bien awa, batemps fort ya Exil na ndeko na biso Sila. Mais y a-t-il pas un anguille sous roche, eloko moko ebatami wana te? Certains disent que baweleli mobali. Je ne mosusu pense balobi si jalousie. Non. Sil Non. Pardon, Sil azozwa batrophée, bazozwa la renommée des fois Exil azozwa yango te. Non, Kote s'il oyo balobi Exil Black Line. S'il faut parler en termes de trophée, ça c'est donc c'est notre manière de faire. Les trophées, c'est le groupe Simba. Les trophées, c'est le groupe Simba. Ngata on a trophée, nazongisa lokumu, honneur wana chez notre papa. Le même peu ntango Exil Peshanga azwa batrophée na ye, azwa batrophée ya mwana mboka, azongisa lokumu wana epai ya papa na biso Elombi. Le même mpe mama Bellevie Kandila Baron, ntango azwaka batrophée, azongisa lokumu wana. Même ma mpe pa mama Sila Bisalu, ntango azwa batrophée, azwa lokumu, azongisi kaka pa papa. En fait, ensemble oyo ezosala le groupe Simba, tozongisela lokumu wana kaka pa motu moko. Moi, je pense que entre bango, c'est question d'être vrai. Très bien, c'est question d'être vrai. D'être vrai. Mutu aza na courage peut-être ya koapprocher moninga pour dire: "Qu'est-ce qui se passe?" Très bien. Nini oyoki mpo na nga? Au Congo, on a plus de stars que des artistes. Tout le monde amimonaka déjà na niveau moko boye. Tout le monde aujourd'hui dit. Nga ata mama na nga aza a Exil Peshanga, yaya na nga Sila Bisalu to bazana na alobaka, c'est question d'être vrai. Oyo pa moninga, c'est ça, parce que omoni makambo nyonso ezoloba na tout autour ya Ezokenda ndenge ya mabe, parce que hémorragie déjà fait katana, vas-y. Makambo oyo ezolobama tout autour ya internet, mais bango moko bakolo makambo bayebi bolamu to batemps fort oyo basalana ya bien eleki oyo ezolobama sikoyo. Ozomona papa aza na bana ebele, le maître Faustin. Papa ne parle pas, hein, papa Bouche. Non, le maître parle quand il y a quelque chose à dire. Bouche bée, il n'y a pas non, quelque chose à dire. C'est pas que le maître aza bouche bée, mais le maître parle quand il y a quelque chose Silence à dire. Radio côté à papa. Moi, je crois que papa ya Mike oyebi papa wana te. Papa wana, ntango alobaka, tout le monde comprendre kalobi. Papa ne peut pas parler kaka alobi mpo mokili ezela aloba boso alobi ecréer lisusu eloko mwa mabe. Papa doit commencer par observer et ensuite aloba, et ntango aloba, tout le monde dira que non, c'est le maître qui parle, c'est ça. Voilà. Baza baninga, baza famille moko. Bazoya répétition. Ngai nazo, oui. Bayaka. Baza tellement professionnel, bazanga répétition. Na scène non, nabengaki déjà avant nabenga yo. Na scène, soki ekomi, soki Exil aza na scène, aza na tatami, baotya nani te, Sila, baotya Sila te. Soki eza na ka ya Sila, baotya Exili te. Non, voilà. Déjà na Hypocrisie forcée, notre film oyo bando aleka na Antenne A, bajouaki, eza film moko ya des scènes oyo bakutanaki. En fait, ya Mike, nga nalingi juste napesa conseil mpa bandeko na biso oyo bakoya na groupe A to groupe B pour dire. Donc bandeko bazo nécessité moto. Ouais, bandeko wana, nga na opesa bango conseil: bopesa na bino conseil au lieu ya olobaloba, bopesa conseil. Conflit to nalobaka conflit éternel ezalaka nango te, ezalaka te. Et un jour bomonaka ke eloko moko esalami, makambo esali mpo baza na bango mpe binemi te. Peut-être que baincompréhension moko nde esalami wana. Bato bakanisaka système bombanda, eloko ekabolaka bato makasi mingi ezalaka mosinzo te. Non, je ne pense pas, je ne pense pas, parce que nde Nzambe atombola bango mbale wana, c'est que oyo aza na manière de voir na ye, oyo mpe na boye, oyo mpe na boye, mais oyo nayebi, bango nyonso balingaka grandeur, parce que la grandeur, c'est nous, le groupe Simba. Nga na opesa bandeko conseil: baza baninga. Quand il y a des moments comme ça, il faut te conseiller au lieu ya kocritiquer, kofinga, kokotisa bafamille, c'est pas important. Très bien. Déjà, par rapport ya respect ya carrière na nga et puis na carrière na bango, je peux pas me mettre na plateau moko boye mpona koexpliquer to mpona kolobela bango. C'est pas poli, mais je parle en termes artiste. Naza na plateau, on me pose des questions, je suis obligé de répondre pour le respect de la presse aussi. Voilà. Et surtout la notoriété na bango. Ouais, et artiste que je suis, naza na droit pe on se communiquer au public. Oza communicateur, c'est tout à fait normal. Vous êtes public na nga. Vous êtes un communicateur, oui. Et comprendre la position na nga. Mot de la fin na nga pour na problème, ezaka c'est question d'être vrai. Vrai. Très bien. Question d'être vrai. Exil Peshanga, en tout cas, so osalisi biso toyamba yo, esala biso bien. Nayebiki na bamoment bokima mwa mpe batélévision, mais oza moto na ngai ya lelo petit. Donc voilà, donc je crois. Mais ya Mike, faut bakiselo. Tolandeka na bandale. Faut bakisa na public na biso to mpona bandeko na biso mosusu oyo bazo amplifie makambo oyo. Je parle en terme ya chef ya discipline d'abord ya groupe Simba. Ah, ozalaka discipline. Naza chef ya discipline, je suis adjoint ya Exil. Ah, d'accord. Donc je suis, naza chef, naloba lokwa chef. Omoni. C'est ça. Eza ozongeli kutu leo bisinga oza chef ya discipline, non, baquestion mosusu ekomi koya. Eza omoni, au lieu tosala baémission tofinga to toloba mabe, on peut faire aussi des analyses. Ah, asala film boye, ah, esala kitoko, ajouaka boye. Ah, ye mpe boye, c'est la force. C'est la force. C'est la force du groupe Simba, c'est la force de la République démocratique du Congo. Totika na biso bafutilité, to aider baninga bakende de l'avant. Hein? Il faut réfléchir d'une manière avancée. Ce qui se passe au Congo, nayebi te so na Banigeria mpe esalamaka. Je ne crois pas. Na banda sola, ndeko moko ayebisi nga: ah d'accord, na Banigeria omona mwa moko boye aoya sika, au moins ini edo akoma oposte na bapage na ye na banini na nini. Chez nous, c'est le contraire. Yako yango, ah, je dis merci pa ya président Spon Gesho Abu Dhabi. Ayebisanga bi d'accord, au Congo esprit ya succession ezalaka. Ezala te. Awa cupidité kaka ngai. Yango omona lobilobi. Balingi relève te. Yango lobilobi omona Mike Lokamba akufi, Mike mwa moke aza aza te. Te. Voilà. Mais Gaou akufi, Gaou mwa moke eza te, aza te, parce que entre nous déjà on n'est pas vrai. Voilà, Papa Wemba est parti, hein, Papa Wemba moke aza te. Papa Wemba moke aza Pepe te. Kale est parti, son groupe Pepe Kale moke Empire aza te. Bakoub est parti. Viva la Musica et où maintenant? Donc voilà. Donc ça fait très mal. Yango tozolinga Kofi Olomide là. Ça fait très mal. Na j'étais pe libanga parce que on a pe domaine nanga à Kofi Olomide er wango déjà toza na posa ya Kofi ya moke. Kofi olobaka Fally, voilà. Voilà, Kofi déjà ça va, hein. Ouais, bon. Fally, hein, et, Bon, je sais pas trop, mais kozala mpenza nde ezalaka ke omona musicien kingani aokende aocomprendre ke relève na nga eza kingani. Chez nous esalamaka te. Mutu nde fo alongwa, akesa nzela na ye, abimi ye, et puis so alongwe mpo abima ye, akomi monguna Monguna, ya mutu moko boye place auti. Très bien. C'est Pas vraiment normal. déplorable pour nous les Africains, particulièrement ici au Congo, parce que les Ivoiriens, Restons vrais. Voilà, les Ivoiriens, bah, Nigériens, donc tout le monde comment est-ce que bah, bah, coup de pouce la génération montante bazo élever bango. Tout le monde en na ba domaine nyonso te. Nga me ngai ya santa yango pa Gesho? Président Gesho. Ah, d'accord. Ayebi ke ah d'accord, alobaka ke na idole ne, ok, au moins kaka navandi boye na statut na ye. Ah, d'accord. Ah, ye kuta banda abenganga kombo mo boye, le coqueliche du moment. Abanda abenga ntango na yo ya sika, andebisanga yo oza bombe, kala mingi to koexplose. So napusani kaka bi nano explose te, oya memaka nga na terrain moyo, oyebisanga ke oza nano ebele ya osala, tu es encore jeune, tu as beaucoup de choses à donner. Très bien. Et je dis merci, merci Voilà, infiniment. Voilà, on doit retenir que le ndo ba terme mona sepela nango entre Exil na nani obi bazwa C'est question d'être vrai. C'est question d'être vrai entre Exil na ndeko na biso Sila. Alors, passons à autre chose pour totika oza na tournage après awa namoni déjà valise eza wana. Donc merci quand même nde oyambi invitation na biso vite fait. Après awa boza na tournage. Félicitations, hein, encore na bakiseli yo nayebi te soki otuna nga okamwi nde na bakisi yo félicitations. Par rapport ya Ya libala. Ah oui. Mariage, Ah oui, ah oui, ah oui. Ah, mais d'accord, bato balobi avant boye chaud chaud. Non, eza avant te. Nasisa question. Ouais, na ouais. Moment oyo na moment succès oyo oza nango, Ah. eza bamoment oyo biso mpe toyaka internet, eza Ya bamoment Mike. eza bamoment ya basi ya France bakoya 15, basi ya Allemagne bakoya 20, ya Londres bakoya 12, ya Belgique koloba te, ya États-Unis, ya Hollande, ya Irlande, ya mboka nyonso tu oyo eza na Europe, na bapays, pardon, na bacontinent d'Amérique, d'Afrique, Asie, mokili mobimba. Mais précipitation, bien que bon, bajuge te na précipitation wana, babi pourquoi ozalaki précipité ya kobala directement comme ça? Je peux répondre? Oui. Déjà, je dis merci à mon papa, le maître Faustin Soukari Elombe. Basapoto. On a eu à jalouse parler hein? avec papa. Papa Ebisinga, mariage est institution divine. Et ma femme s'appelle Divine. Ah d'accord. Ah. Donc, eza question se précipiter te, au contraire, naluki na mibatela. Basi nyonso bazala na France, baza batata mwasi ya bana na nga. Te oyo bazalaki basi na yo décevoir Te, bango. En fait- Bayebi kobali. En fait, déjà, lisusu bayebi kobali. Tout le monde ayebi. Eza oyo oyo prometaki bango bayebi. Non, ya Mike, déjà moi je suis pas venu faire le théâtre mpona basi. Te, oye théâtre te mpona basi, mais eza nzela oyo ememaka mwasi alula yo, asepela na yo, donc voilà. On dirait nga nano eye te, on dirait nga chance wana eye te. Baotala yo. Je suis sincère. Ah bon? Eh, nga nalobela omo mikolo, c'est question d'être vrai. Eh. Eh, je suis vrai envers moi-même. Mwasi mo appareil mona yo te. Bon, nanu esalami te. Ah, d'accord. So esalami, nazonga na émission mpo naloba, mais ce que ça moi, je sais déjà comme occupé, donc okangi. Gloire à Dieu. Mais ce que moi je sais, bana basi nyonso ya France baa batata mwasi, baa bayaya, baa baleki ya Allemagne nde moko ya nini, parce que nga na famille monene na Poto, na famille monene na Poto. Nasala théâtre te mpona basi. Nga bafanatike na nga ebele baza basi, ebele baza vraiment basi. Balingaka nga tellement. Tout le monde afélicité nga, ya Mike na mibateli. Mibateli. Omoni mutu oyo akomi prêt ya obala, ma obala te, amibateli te, aza exposé. Oh. Neti na boye bafinganga su pédé te, parce que so bafinga pédé, ma femme peut dire non, a pédé te, botuna nga. Aza na mwasi. Babengango nani? Ah, pasteur na nga, pasteur Wario nani, Denis Lese Tintenge, oza na, donc oza Tintenge. Pasteur Denis Lese akoma Wario? Akoma Wario, oui. Akoma Wario, vrai Wario, oui. Alobi aza mpena na mai na makila, aza na Tintenge. Donc nga so nga bakobenga nga su pédé te. Ah, d'accord. Donc maintenant je peux parler. Donc nde biso tobali nanu te boye, bakobenga biso pédé, toloba. Et puis nga na procédure ya libala wana ezali no après. Nayebi frais dot. Kala mingi te bozwa dot na civil. Ndeti bino no bobali te. Bakobenga mpe pédé nde na boye. Yo oza na mondo liboso na nga ti yo kuta oconseille nga na privé, balobelo boye ekoki, basala boye, basala boye. Ya Mike, c'était juste so na osala baétape ya libala, je vais juste me mettre en ordre. En ordre, oui, en même temps se protéger ndenge toloba awa. Naza na relation na mwana bato, on a fait 7 ans. Avec elle? Ouais. Se bozala na ye? On a fait 7 ans Matadi? Non, ntango nalongwi Matadi, nayoya. Ah, oh là là, ayebi bapasi na yo, oui. Ah, oh là là, ayebi bapasi na yo. C'est question d'être vrai. Ayebi bapasi na yo. Naza vrai envers ye et ye mpe aza vrai envers moi. Là c'est bien, honoré, esali biso bien. Mama alambela biso pondu na nini, tokobeta. Ya makasi na olamba pondu ya madesu. Pondu ya madesu, hein? Eh, parce que amuta bandundu muteke. Ah, d'accord. Donc elle s'appelle Divine Malembe, deux fois femme, FF. Deux fois femme? Divine Malembe, deux fois femme. Deux fois femme mingi? Non, aza femme femme. Femme azalaka. Aza plus que mwasi. Aya mai olela mwasi no makasi, hein? Bon, na Bolingo. Celui qui trouve une femme, Bolingo ezala na bapaquet. celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur. Bolingo ezala na bapaquet, toyebi, mais so ekangi yo kati. Nga bene ekanganga, naotanga soi. Ya Mike, en fait c'est une bénédiction pour moi. Très bien. Aza oyo Nzambe aponelanga. Ebele bafingi nga ntango nasali yango, mais ebele koleka baencourage nga. Voilà. Il y a un adage qui se dit: celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Non, balobaka celui qui trouve une bonne femme. Voilà, je trouve bien que c'est une bonne femme pour oui. Moi. Très bien. C'est une bonne femme. Yango moni na oloba, c'est naobenga ye Divine Malembe, Divine Malembe deux fois femme. Ah, deux fois femme. Divine Malembe, deux fois femme. Yesu azobenga yo nani? Deux fois homme. Yabenganga Décor Ilonga, l'homme selon mon cœur. Ah. Yoka mwasi, yoka pembe, eh. Yoka lèvre. Oh. Yoka moto. Oh. Yoka sucre. Ah, oh. Ngai yoka bonzambe. Eh. Bonzambe nako. Mwasi eza kaka beauté extérieure te, eza mpe na beauté intérieure. Voilà, très bien dit. Donc bandela, pardon, to souligner place wana. Mwasi eza beauté extérieure kaka te, mais ce qui compte, c'est la beauté intérieure. Omoni ya Mike, nde nzoto na biso eliaka bapondu, basoso ekola, nde molimo mpe eliaka. Ntango elia liloba Nzambe, ezokola. Mwa mwasi ana asunganga ensemble na ye. Tovanda toyoka pasteur Didier Nkulu alesa biso, mama Malachi Nkulu alesa biso, le révérend Amos Mbayo Kitenge. Namoni vraiment nde natikaki yo na lelo. Gigi Mbayo. Sagesse na yo, votre manière de réfléchir et accroître donc. Yama kozwa ensemble sala. Très bien. Obanda oloba mpona oloba te, ata wana obanda oganga po déranger, mais banda okota evanda. Donc c'est ça. Donc et encore, je suis dans le pied du maître Faustin Soukari Elombe. Papa Loba, malheur au fils qui ne fera pas mieux que son père. Parole du maître. Très bien. Non, papa a loka biso déjà. Donc c'est ça. Merci. D'accord. Balina bomwana boye. Ba invité bazala ebele. Bazala ebele. Moto azala MC ya cérémonie ya Mike te. Tozala wana. Yo moko omonaka nde mambo eleka. Eleka très bien et surtout que batata mwasi ya boboti déjà. Ouais, ya na madame boboti. Toi na mwana moko. Batata mwasi ya bana et ba oncle ya bana ya mwana. Et rango déjà bo contactera. Non, je salue toute la famille Malembe. Na pesi mbote pa ya bandeko nyonso ya madame. Na pesi public munganga bambote ebele place azali. Na pesi mbote pa ya mama Gisèle Munganga. Mama Gisèle Munganga. Oui. En direct de Canada, Maman Gisèle Munganga, Maman Bokilwa Moto, ba Maman Selina, na pesi bino ba mbote, na pesi Joël Malembe, mwasi ya Constant Kola, ba mbote ebele, Joël Malembe akoma na Joël Kola, ba mbote ebele, na pesi mbote epai ya Chancel Mbemba otala biso. Chana, wana grande sœur ya madame. Grande sœur madame Chanel. Chanel opesi mbote, hein? Chana. Chana, voilà. Topesa pe mbote Mama pa Chana. Mama Chana, topesi mbote. Topesa pe mbote na Chancel Mbemba. Chancel Demi-dieu. Mbemba demi-dieu. Donc, Na voilà. lukake fort ve. Ya atozala na Kinshasa wa, atozala na Nayebi ke Kinshasa. na nzela na Voilà, okutana y a na ye. pas problème. Chancel Mbemba demi-dieu. Voilà. Donc, wana ba batu. Moto tikala na ye, ye Ba wana. batu oyo, Ouais. il faut toloba ba sala fierté Fierté ya football ya football congolais, oui. congolaise. Donc, Oui, oui, oui. on est ensemble. On est ensemble, oui. Napesi mbote pe epai ya Wadol Juma. Wadol Juma, Soda oui. Bemba. Ah, d'accord. Napesi mbote epai ya Ah, tobande nde na bambote, eh? Non, vas-y, vas-y, Na banda vas-y, epai vas-y. ya Vas-y. Mwanelaka. Mwanelaka. Sponsor officiel. Voilà. Paul Mwamba. Sponsor officiel Paul Mwamba, Mwanelaka. Napesi mbote epai ya sponsor officiel Paul Mwamba, Ah, un Paul Français Mwamba. qui se respecte. Ah, d'accord. Paul Mwamba, papa social, bakisela ye Mwanelaka. Mwanelaka. Tozala mutu moko na États-Unis, alingaka pe mingi Mister Versace, Prince Yaweli. Ah, Prince Mister Versace, Versace, ouais. Prince Yaweli. Voilà. Prince Yaweli. Na États-Unis, topesi ye bambote. Napesi bambote. Ah, Topesi ba- wa mutu na ngai, Nani Prince? Prince Yaweli. Yaweli. Non. Alela forme fort. Ah, wana masala ngai. Ayebisa ngai ke obengisa na États-Unis. Corona nde mte bomi. Ah, nga. Alaka na États-Unis, Donc, c'est- décor yo fo yawa. Eza kutu problème te, agwa. Ah, Yaweli. Eza na problème te. C'était moment nga pena préparé na nga na beta vite fait kuna, mais ba Covid oyo ekangi biso. Eh, bio, yo mutu munene. Voilà, Prince Eh. Yaweli topesi ye bambote Napesi place mbote azali. epai ya deux fois femme. La femme selon le cœur de décor Oh, Ilomba. bon, ok, déjà. Divine Malembe, l'infinité de la beauté bantou. Yoka mwasi, yoka propre, yoka moto, yoka sik, yoka Bapekisaka belle. moto oyo alingaki Divine ye, Malembe. kasi oyo akete. Napesi Voilà. mbote epai ya mon ami personnel, je suis Kabundi Chamala. Napesi bambote ebele. Napesi Isama Peko. Ah, Joyce Isama. Voilà. Mazembe Oye. Trésor Mputu. Tout Oh, le monde. mon ami, Trésor Mputu, Trésor napesi bambote. Mputu. Place Azali, Moi, donc, ba, voilà. moi, ba yaya oyo ba conseiller nga. Et voilà. Napesi mbote epai ya Axel Zola, mon ami personnel, Axel Zola. Masa na ngai Amédée Masasi. Ah, namoni Amédée, namoni Masa so na ngai ya Amédée kala. Mackenzie, azalaka kaka, eh. Masa na ngai ya kala, Amédée Masasi. Bato ebele basila. Akosinga trop Amédée Masasi. Ouais, akosinga trop Amédée Masasi. Napesi mbote epai ya président Kader. Président Kader en direct de quelque part na libanda mboka. Donc, Akenda? président. Akenda poto. Te, carrière nazoloba. Carrière, oh, osa mosala, apesi mosala, apesi mosala, abimi mpe na mboka, azwa mpe oyo libanda mboka. Non, lozo apesi mosala, ngam nasala kader na niveau ya awa. Oui. Na niveau ya diaspora, ngam nasala Si. sikoyo, naokaki lisusu te. Te, aza. Aza. Azali. Alamuka place azali. Azali. Mosala liboso alors. Donc, topesa bambote mbote. ebele. Topesa mbote. Napesi mbote epai ya masa na ngai, na banda opesa famille ya madame mpe. Ah. Napesi na be public, napesi mama Grace Masamba, mwasi ya public Munganga. Mama Grace Masamba, bambote ebele. Anniversaire uti oleka, ofete me biso ofete te. Donc libota mobimba, Josué Malembe, Rit Malembe, Debora Malembe. Napesi mbote epa leki na nga Marlène Ilonga, Grâce Ilonga, Eli Titer, papa na nga Baudouin Ilonga. Napesi mbote epa ya Sylvie ya Pembe Ilonga. Ilonga, ok. Napesi mbote pa Bijou Ilonga, napesi mbote pa Narcisse Ilonga. Papa mina bota, Désiré Ilonga, tobana ba bandeko ya papa. Ah, d'accord. Bana wana bapapa na nga. Très bien. Ozomona. Avant tosisala baremerciement, napesa mpe bamesene ya mboka na biso bayelaka biso babeda chou, patron Bogos, topesi ye bambote, et pourquoi pas Abed Chou, patron Bogos. Namonaka ye directement na Eric Mandala. Donc nazoya, aza na Dubai déjà. Eric Mandala, tozobeta to Defo wana Boss. Na Dubai, Otozedia, ah, Otozedia. Donc tozoya na Dubai, Adamo Kumbo Business. Napesa mbote na boss na nga président Kadima. Donc président Kadima, big up à Président vous. Kadima, président Kadima, bambote ebele. Oh. Président Kadima. Boyebani, hein? Président Kadima. Napesaka président Ah, Mbote. président Kadima, oui. Wana mpenza bato basimba Président ba ya Dubai. na ngai, président na Voilà, ngai. bato basimba ba Dubai wana, na ba Damo Kumbo, na ba Trimen Mimpia. Donc bato basimba ba Dubai vraiment, bango wana ba Auto Zedia. Donc tozoya wana kaka ndenge ezalaka. Eric Mandala depuis Dubai, tozobeta batour vite fait. Willy Musheni, le véritable code ya mboka. Ya oyo Willy asungaka biso. Musheni, aza na bambote Dijon na ebele. France, topesi ye bambote place ya azali. Wana akende rapidement na Suisse, napesa merci pour la première dame de Lausanne, la maman d'Erit Anzil Wawa, un enfant pas comme les autres, hein. Et pourquoi pas de penser à Christelle Blanche sur la terre électrique. Ou quoi que ça remerciement rapidement. Oui, napesi mbote epai ya Abed Achou. Bapromesse toujours, nayebi te so ndeko yango, ndeko moko baboyaka namonaka na ye. Oza numéro nete? Nanango te. Non, peso siko. Merci. Ok. Na naokomela boss, naokomela yo. Naotindelaka siko. Naokomela yo mbala moko, boss. Napesi mpe papa na nga Eric Mandala, deux fois boss, bambote ebele. Napesi bamusicien nyonso ya République démocratique du Congo mbote. Napesi boss live Héritier Wata, boss live, bambote ebele. Napesi mbote pa l'élève du maître, aba l'hypocrisie. Natindelo déjà. Merci beaucoup. D'accord. Numéro yango eye, naokomela boss aba l'hypocrisie, bina file, bambote ebele. Oh, full boss. Aconseillanga trop. Ah, ah. Full boss. Tozela album na ye, ah, parce que banda déjà tie bar na likolo. fin du mois. Banda tie bar likolo, atira bar likolo. Donc tomoni vraiment babiloko. Le meilleur artiste ya génération na ye. Tozela ye le 30 oyo azobimisa album, hein, Donc, donc, bato baosa mpenza fierté ya place bauta eza ya ye, ya ye. Ouais. En tout cas, full boss, l'élève du maître, Bina Filé, bonne chance déjà na pesa que yango tozozela le 30 nde makambo ça va yini. CG Even Silulu. Bo Fabrigas CG opesi Even mbote te. Silulu, maestro Fabrigas wana ya biso ya Matete. Ya ye tozozela sikoyo. Maestro Fabrigas. Album Merci. Album Merci. Oui. Ya Bina Filé positionnement. Positionnement, oui. Ouais, tozela yango. Et puis nani susu abimisa? Ah, nayebi te, depuis que déjà abimisa stabilité, hein. Pomba déjà stabilité. Oui. Mosusu nani bazala mpe na, bazala mpe na full boss trop, nani nani? Thierry. Thierry. Hein? Ya Thierry Migler mpe. Thierry déjà Migler ozoloba? abimisa te mosususu. Acoustique. Diza match ye mpe abimisa félicitation. Mosusu nani? Bauta wapi? Baza esika moko, baza esika moko, nani? Ah, wana fo batuna. Chouchou Miyake mpe azalaka na full boss. Wana fo batuna Bambote ebele. bandeko na bango, oui. Ouais, donc tozozela yango. Napesi mpe. Oh, Miyake aza atozonga poto. Azongi poto, azalaki. Ah, ah, oui. Ye mpe auti osala mpe featuring mona na Lève du Maître kitoko, nayokaki wana na studio, c'est vraiment bien. Miyake azongi, amoninga te fo, ah. Lobaka atan nga. Ah, mais wana amonaki moto na akabela yanga mpe. Ah bon? Pesa yanga mpe Ah, là, bilamba. c'est bien, hein. Je salue mon vieux, mon yaya, hein? Ya Babi, eh, ya Babi. Babi nani? Hein? Babi Ndombe? Babi Ndombe. Oh. Aza ye moto akabela yanga bazara oyo, donc eh, Ah, Babi Ndombe. Ya Babi akomisika moto ya forme, eh, moto ya maboke, nakomi mpe ozara Babi Ndombe, hein? Je salue mon ami Aïda Kapilas, hein? Yo yebi kaka. Comment mboka ya Kapilas? Ouais. Nazoluka ya Kapinga. Kapinga. Eh, Aïda, tozoluka yo Aïda. Eh, après ngai ye Ouais, ya toujours après ye ça. mobikisi, donc Ah. eh, Ntango na bino. Je salue baartiste nyonso. Moki aza à l'aise, hein, aza à l'aise. Cardozo, bambote ebele, Naomi Lufwakenda, Roger Kalala, mon ami personnel, Jérémy Chabani, Rachel Nzita, groupe Simba mobimba, Ixil Peshanga, Black Line, Belvi Kandila Baron, Papa Alain Mabana, Sila Bisalu Beka. Alain Bamana, napesi ye mbote. Ah, Mama Aziza. Un homme respectable, oui. Ouais, Alain Mabana, eh, nga benga Capscop, chef influent. Donc napesi mbote pa CG Luka. Salutations spéciales à mon papa, le maître Faustin Soukari Elombe. Mpona baoyo bayebi ngai, eh, merci bokomela nga. Oui. Oh, rappelez-moi Nga le mpena numéro, na hein. leki ya baya Prince, donc plus 240, plus 243 82 89 71 372. Merci. Plus 243 82 89 71 372. Mpona baoyo boyebi nga te, je suis Décor Ilonga, l'élève du maître Faustin Soukari Elombe, autrement dit l'honneur du groupe Simba Moto. Vu de loin, osotaka ye trop, hein. Toujours ka l'élève du maître. Je salue mon papa, papa Charlie Nongi, vu de Faut loin. bakisaka mpe ye. Mais on m'appelle l'élève du maître. Parce que ce n'était pas facile ya yo mbala moko bobanda na digital, hein. Bato nyonso balinganga bayebi ke Ozomona, toyebi, mais otikaka mwa vie de loin moke parce que digital bapesa yo espace wana. Natika. On est fait koincarne barole. Natika so eza makambo totongaka koleka bacomédien presque nyonso, c'est avec papa Vie de Loin. Mais très on bien. m'appelle Décor Ilonga, l'élève du maître, Très bien. autrement dit l'honneur du groupe Simba. L'honneur du Bayoka groupe, douleur, balela aïe. Ah, voilà. Parole du Merci. maître. Parole du maître. C'était bien avec mon invité Décor Ilonga. Nous avons tout parlé, nous avons tout consommé avec lui. C'était vraiment un grand plaisir pour moi de recevoir sur ce plateau de l'Afrique Elengi TV. Mesdames et messieurs, si cette émission vous a plu, dites un grand merci à toutes ces personnes oyo basoutenaka biso. Donc topesaki déjà bambote na biso. Et quant à moi, je tiens à remercier à celui qu'on appelle Boston Gama Moto moko bien na kati ya South na Afrique du Sud. Et je me permets d'ailleurs de bien vouloir saluer na Jojo Ngonda, la terre avantageuse, na kati ya Panama. On a Christelle Blanche sur la taille électrique, je t'oublie pas. Et si cette émission vous a plu, en tout cas, na ba partenaire na biso vraiment, bo commissaire bango ba émission oyo. Donc merci na Décor na. C'est à moi de vous dire merci. Merci. Aya. C'est vraiment plaisir. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir. Archevêque, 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 aleka moto nyonso. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, bikolokoto ye. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, Michael Okamba ye, Okamba ye, Michael Okamba ye, Okamba ye, Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.